Donc ngai nde naza boye, naza inzulukable, naza danger na nyonso na communication, moto aleki nga na nabotami te. Déjà awa Wenge tosangani. Eh, Ah, Wenge. Personne seulement. Awa Wenge tosangani. Bon, tosangani d'abord parce que toza éligible te na passeport diplomatique. Na Wenge moko toza éligible na passeport diplomatique. Nansone. Nalobi toza éligible te na passeport diplomatique. Passeport diplomatique eza attribué na un ambassadeur qui joue à l'étranger devant les étrangers. Wana Wenge tosangani mbangu mbangu, tosangani mbangu mbangu mpo modèle makambo ekende, totali modèle ezokende, toya kokufa. Eh, toya kokufa pamba, âge epusani, ba 50 eleka. Tosangani mbangu mbangu par rapport ya moto ya bapeti mpe po moto bafali baye nango, tandis que tokasa ete akosuka nde akende siko abeta su na Belgique le 21. Ndenge tovandi totali, petit oyo faut tolanda ye, faut rattraper ye. Totali bapeti biso kaka Héritier Watanabe akomolanda Fali na nsima. Musicien mosusu nabengaka ye, ayambaka na ye te. Nga mpe kombo na nga Zakari Bababaso na misala déjà, nalandaka yo. Leader na bino ayaka te mpo ayambaka telefone te. Toza na 3 musiciens bayambaka te: JB, Wera, Ferre, bayambaka telefone te. Sikoyo moto lokola nga na misala boye, nasala bango nde nasala bango wana, nakolanda wana bandako na bango. Oh, Héritier aka tokende. Zakari Mwamba, Petit Zacle. Petit Zacle. Zachary Mwamba, le petit Zacle. Zakari Mwamba. Allez, Petit Zacle. Petit Zacle. Petit Zacle Mwamba, papa na prince. Ouais, salut à toutes et à tous, très chers fidèles internautes, bienvenue dans votre nouvelle chaîne Toumba Toumba TV officielle de le vôtre Zachary Mwamba ZM, le général de la presse internationale. Bino boyebi mwana papa SKK, lelo bokopo na nzamba te parce que lelo eza 14e anniversaire ya journal télévisé ya Lingala Facile oyo eza idée créée par honorable Zachary Bababa Sowishia Chiku Mwambela, le vieux à moi, mon maman, mon père spirituel. Si je suis Zachary Mwamba, c'est grâce à lui. Yango omoni oza soko masolo ya Lingala Facile tellement mpe tumba tumba eza wana, jamais ozanga mwa image mpo bato bacomprendre suite. Yango omoni kaka naza na système ya t-shirt. Nayebi ke bato boze parti à travers le monde bocomprendre keno bokoyoka ndenge honorable Zachary Babaso obeta mwa lisolo mokie, mwa création eloko yango beti mpe mwa lisolo mokie, asololi mpe lisolo ya Wenge ndenge esangani, abeti lisolo ya Wenge ndenge esangani po basala single wana, abeti lisolo ya Fali, abeti lisolo ya Koffi Olomide, abeti ya Héritier Watanabe. Bani boyoka yango awa. Vraiment merci na bato tout, mon sponsor officiel papa Charles Blaise Mafuta, le Vandou de Rennes, président de l'association Kista de Bretagne. Balobi pik Faci Beton moko atombolo pik petit ya Dengez, là où repose le cœur de maman Isabelle Marinette. Namoni bongo Mohamed Moleka, Moleka ya ba Mohamed, le seigneur de la ville, là où repose le cœur de Charity Moleka. Namoni maman Juste Mavidila, la maman de RGL Diam Kitoko, les vrais vrais, tous les Zachary Mwambo, vous avez parti à travers le monde. Oh, vous avez prêté la forte, vous allez toujours wana, vous s'abonner massivement à Tumba Tumba TV officiel. Oh, et j'ai bino quoi, babi Tumba Tumba TV, tant que vous êtes vous avez malamu s'abonner, commenter, liker, ça bien. Et l'ongolais l'autre. Soko s'abonner et l'ongolais l'autre. Tant que vous êtes là, moi souci, ya que non, na bakisa te moyen na nga wana kolobi ekoma mpe danger, ozalaka esengo mpo na yo. Vraiment merci na Dalo Kipanga Garçon Schengen, merci na bato tout, grâce Junga de Paris oyebi, merci na président Ale Mutaga na kati ya 001, pourquoi pas Kelly Ngolela, motema Patrick Amisi na kati ya Montréal. Montréal wana mobimba baza déjà ya kolamuka. E nakobosaka te Chine Lutondo, Vianel Mbumba Elegantissimo, yo oyebi esika nde tokosola. Merci na bato tout, Madame Kipanga Garçon Schengen, ba Patrick Esamba le médiateur, garçon capable, ba Tete Tumba Mungue de la beauté chinoise, ba Milchek Sandra, Milchek Sandra de de Brésil, na kata São Paulo. Obosana te Junior Umberto Papa Yoyo, yebisa yanga mode wana mode wa manaki GPRS ya mboka ke bino boyebi quoi, toza toujours wana, bosabonner vraiment massivement awa. Nayebi te mama Losanzola yanga nanu, mama Losanzola, mama Losanzola yeyo. Lelo Bon anniversaire. Merci beaucoup, merci d'abord, merci d'abord d'avance. Et lelo ye na 14e anniversaire ya journal télévision Lingala Facile. Oyo eza idée créée par honorable Zacharie Bababaswe ya kozala pene ya population, ya koformer population mpo bazala informé na manière oyo ekopermettre lobi bayeba ke non, bamolandela mpe lisolo ya mboka mpe ndenge ekokende, parce ezalaki trop bajournal ya français, mosusu mpena français moins, aoyoka mpena français mpena te. Mais à travers Lingala Facile permettant motu tout abanda kolanda politique, abanda kolanda ndenge nini mambo ezokende. Oya awa, esengo nini eza ndenge? D'abord nakumisi Nzambe mpo Nzambe aza bolingo. Epa Nzambe hasard ezalaka te. Lingala Facile ebotami na 2008. Naza mwana Kisasa, nayebani apata Lingala Facile. D'abord longonya epai ya mwana mboka na nkombo ya Zakari Bababaswe, tobenge Mola, donc oyo apesa makanisi oyo ya Lingala Facile na mboka na biso na Kisasa. Toyebi ke Kinshasa ezali miroir, ezali kitatala ya République démocratique du Congo. Lelo, soki lelo oyo biso bamosusu tokomi koloba, c'est à partir ya Lingala Facile, parce que biso toza bacongolais. Biso toza bafrançais te, toza baaméricain te, toza baasiatique te, toza baocéanien te, mais toyebi valeur ya culture te. C'est à partir ya mwana mboka honorable Zakari Bababaswe, parce que abandaki nano na tige ti akomi na feu vert, après akomi na lingaka kindubile, après baoyo bazotelemela mayele ya Kongo batelemi lindubile, après aye kocréer Lingala Facile. Mpona koloba Lingala Facile ezalaki nini? Mpo peuple kinois toza awa, Bakongo bavandi awa, Bangala bavandi awa, Baswahili bavandi awa, Baluba bavandi awa. Donc biso wana batetela ba quatre langue nationale wana, toza na badialecte ebele, bankota ebele. Mais à partir ya Lingala Facile nde eyaki kofaciliter formation ya mboka e atteindre bacouches nyonso, e atteindre population nyonso. Soki bomoni ke ngai nazali awa ngai moko, nazali ngai moko te, mpo nazali koreprésenter baartiste comédien mpe baartiste nyonso en général. Mais eloko ngai naye kokama, Mimi Edo oyo, Edoxi, aye na mobali na ye, me mobali na ye akoma olinga ngai. Yango mibali baza ndenge nini? Nga mpe azolinga ngai, m'a appelé pour me dire que je t'aime. Yango nalobi Edoxi, Edoxi. Zolo nsima ona, mais Edoxi, mais yayo eza moke ke Edoxi. Yaya te, nga mpe ye moko ayebi yango. Yo nde ozomona yango moke, yo nde ozomona yango moke. Omoni ngai nde naza awa, Nzambe akela ngai, Nzambe akela ngai na bavaleur ebele. Omoni nzoto ya Edosi wana eza na uranium te, eza na cobalt te, mais nzoto na ngai eza na cobalt, eza na uranium, eza na zinc, eza na cuivre, eza na or. Mingi ya kolobela te, na sepeli mingi, napesi kaka bana foto merci, mpo oyebi ke même badiaspora bazalaki na bango na bolingo ya Kongo te. Mais à partir ya Lingala Facile, talelo mwana mboka mokonzi ekolo, mwana ya papa docteur Etienne Tshisekedi Mamulu, héros national, papa na biso mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi. Okende mwa baparis banini, osalanga plaisir. Matikali mwa indiscipline trop po Jimi Mokende azonga na molongo. Thierry Lando abudaka pour rien or aza na bampiaka na ye. Bon, David Sala nde mutu neti kaka amonaka neti ondira aza quoi. Alors nasalela bango, nasalela bango wese jour na matanga, baka na wese te, natimonisa wese po direct nga na 100 $ na Kitoki Mosi wana ya masolo. Ça veut dire que nasali mwa trop na milieu oyo, na métier oyo nabandi Lingala Facile. Ndenge na obanda eloko mosusu ya sika kala te, omonaka kaka lokwa moto ya liboma leta bolandaka mbalo na koprotéger Lingala Facile. Natikaki motu to asala yango mpo nzala elekaki na mboka. Pesango nkombo olingi, o magazine juridique, o journal universitaire, c'est du Lingala Facile, parce que c'est un format de journal qui n'a jamais été accepté en RDC. Et chaque année dans l'université, il y a des travaux de fin d'études, il y a des mémoires de licence sur Zakari Bababaswe et le Lingala Facile et mon style communicationnel. Donc, lelo boye so na nasala doctorat moko, parce que n'oubliez pas, po bokasa toa toa ba master. Non non, Zakari Bababaswe est trois fois bac plus 5. Trois fois bac plus 5. Sans compter Vie parlementaire, 3 ans à conférence nationale, na 7 ans à parlement, 10 ans à vie parlementaire, 40 ans à télévision. Donc on a ça, na mwa mbiaka quand même, na mwa parcours. Parcours et compétences. Parce que on a un parcours, mais pas compétences exactes. Bref, na créé moi trop. Na créé ba porte-parole la musique bazalaka te, na créé ba émission ya Titongo. TV ezokanga 23h30 na Congo. Nakoma TV Titongo. Nasali ba émission ya parti ya Poto. Nasali bière Nkoi. Mais na constaté loko yakosa ngai, mais mbongo bapesa ngai ezalaki ebele 100 000 dollars na 2005. Yako 1 million ya lelo. Bapesa ngai 1 million. Ngai. Et puis toye koévolue ti tokomi lelo oyo boye ba na créé nasalisali ti na bongwani topusani tokomi lelo na lingala facile 14 ans. Lingala facile nanu erata te, lingala facile nanu erata te, sauf les 3 mois oyo haute autorité des médias bambokatie na bambokatie bayaki contre kinois, babomi eloko wana, balobi lingala facile tolingi koyoka yango te. 3 mois ngai bi ezalaka boye te, nasala bokangi, nakenda bango na parquet, na gagné bango, mais nasenga bango un franc symbolique, na pila bango na parquet. Yango na moi lelo lingala facile nga kutu bana oyo bananga banorme, mais lelo bomona bino na télévision, on montre n'importe quoi. Mais le fameux haute, la fameuse haute autorité de médias oyo comme le Conseil national de l'audiovisuel, c'est ça ezali, mais on diffuse n'importe quoi à la télé. Mais à l'époque de Zacharie, bazaki strict na ngai, mais lelo boye tout le monde diffuse ce qu'il veut, comme il veut, quand il veut. Et j'écrirai même la loi sur le moi j'ai écrit, j'ai rédigé la loi en tant que juriste. J'ai rédigé la loi sur la cybercriminalité, la cybersécurité et la protection de données personnelles. J'ai déposé la loi auprès de Aubin Minaku. Mpona bato bakomaka bikoma koma nde bokoma lelo te, mpona moto apublie bipublie pene apublie lelo te, eza na mboka mosusu bazwa yango lokola eza ya Zakari, batia na tiroir. Cette loi n'a jamais été étudiée et n'a jamais été publiée. Si Dieu me prête vie, lokola nakanisi yango, nakobimisa yango sous forme ya livre, comme ça bato batanga quelles sont les propositions de Zacharie Bababaswe, qui a sillonné dans le monde entier, qui a fait le tour du monde en termes ya audiovisuel. Qu'est-ce qu'il a constaté? Oyo lingala facile efandi es'impose, es'impose na Congo central, toza nango na, qui n'a pas imité Zacharie Bababaswe, qui n'a pas copié Zacharie Bababaswe? Bref, lingala facile eloko ya Nzambe. Alors lelo tosolobi ndeni na ntongo kaka idée eke no boluka kaka bapolo. Merci na Christian Denda na ya Julie Denda, Adne Image, Adne Image, Julie Dienda, mpona bapolo osaleli biso 14 ans. Nalataki costume ya Carlo Pignatelli, Carlo Pignatelli, Carlo Pignatelli, mais elongwe mpo polo oyo ya 3 dollars eleki yango na valeur na minute. Oh, sorry. Donc polo ya 3 dollars oyo elatami mpona yango par rapport à Carlo Pignatelli, bien Weston na makolo keba mole biso okasa neti o Danger. Ah, Weston classique mpo babilo bagolf eza nango bamakambo eza eza yango yeli wana ya classique nango. Alors sikoyo eloko toza wa po topambapamba, semaine prochaine déjà naokende déjà toki Dubai, nalembi avion. Tokofete bien 15e anniversaire. Alors idée bapeti na ngai sikoyo basepeli, bapeti na ngai, bapeti na ngai, bapatrik bapati Ambroise, bapapi Mboma, banati Lokole, bajiere yobi, baboma miso bafâché, babi te vie. Dimanche match na terrain ya RTNC, bapeti na bajessica Basele, babi dimanche match ozala na RTNC, bajournaliste tout ya Congo na oyo tu bozo se retrouver na bakoko na bakokololo, tokobeta na baartiste, artiste musicien, artiste comédien. Kofi akobeta na 9, Ferre akozala na 4 mpo bamisio wana présent. Ferre akozala na 4 mpo eza anniversaire na ye. Héritier Watanabe na 7, peti nanga Mondibo Robinio yo na 11 po forme oza nango ya 11 po fo dusu na babale. Fabrice aza na Kin, oza na Mediane na 8. Adolphe Dominguez na bois. Comprendre? Baleleka me moto aleka te. Petit na ngai ya apabaka te bulusi. Depuis Kipomba. Yo oza yo sikoyo ondire numéro 5. Boya sikoyo osangani sikoyo na baesobe basaisai bapetaka baida bavue de loin losanzola osangani tobetami lobale epuis tomemani malemi malemi makolo makolo ntina shetemba kuna sikoyo barbecue na karaoke ekozala kuna nyonso wana na bokasi ya fbt misala nde eloba soki o oh, naza na dubai nga na besoin ntina 50 000 mo boye nayebi nde ekoma te okosi ken internet beta fbt oyo naza na afrique du sud naza na nigeria naza na paris naza na bruxelles naza na états-unis naza na kin naza na 100 000 moko boye fe kende mais eza officiel naza na 100 000 moko boye fe koma fe koma turquie nayebi nde okende te okosi fbt akotindelaka yo yango merci na bobo bayini mbote bolingaka nga na bolingaka nga te me ngai vi na ngai ezotambolaka ndenge ngai na nzambe toyokanaki toyokanaki ndenge toyokana na nzambe ke nzambe omoni yo sala ngai nabakisa émission mosusu ya sika oyo ezoya en contrepartie nakopesa misala na bato ebele eh, yoka nzambe hmm. mosusu ozalaka na misala te mema su misu na poto susu abi te nzambe baokima abi te mema ata 10 nzambe soki abi nzambe bon naomemelo 10 bato na poto mais naozolo bato na mosala nzambe atuni nga combien abi ah, nzambe mamoni makambo na yo nzambe nakozala ata mwa 30 personnes mosusu en charge mpo bapara bafuti baklasse bana baotanga te bana mwana akomi changer na coin mwana kotambwisa voiture mokolo nini or idéologie na ngai banda bajimi mokendi batambola na bakar bajerilande bakomi na bakar bakomokele poto bakomokele poto te ndeni yango wana nzambe toyokana nzambe bongo donc koyina no ngai te mpo ngai na nzambe toyokani bongo nzambe alobi sava siko nzambe alobi sava yo nani mabe na moto abana mabe na biso wana naza na kati ah, yo na na kati mobimba ah, bino nde bakoki nasaka nzambe bokende kovoyage po prière na bino moto esali ke eh. nzambe abakisa nombre danger ah. eh. ok bon nakofungola maboko mpo namona mpe so nakokanga maboko ndenge nga mpe makambo nakokende bien te ah. beta maboko beta maboko Dieu afungoli motema afungoli motema beta maboko namemi bato na Espagne namemi bato na Espagne namemi bato na Espagne namoni bato salami bon Dubai eza nango nde mpo eza nango 100 dollars maintenant okende bino na Nantes na France bamona mutu sabimba joueur à léopard c'est-à-dire que toke toke na Nantes toke na Nantes toza na Nantes toza na Nantes na avril toza na Nantes alors camera woman na ngai azofilme ngai aza camera woman ye mpe ondire faut akende Nantes mabe na moto tokende nalembi otambola nga moko nalembi kotambola nga moko na masta na ngai paul fikipo fbt hmm. longola moto wana atika longola moto wana aza moto moto longola moto abenga ah, moto abenga wana soneri na ngai ye soneri na ngai bref nous sommes là tolambisi soki boyebaka te baneveu ya dialo mwana kisasa dialo baka na victoire kote ya eloko ya ben nyama bo madison square hmm. pai basala shock star avant gims des fois amemi na makolo bake poto vie azonga ne benin soki guide bana basere na ye batikala bazonga kota isoki bango nde basali taba meme moto batya minu akopala akolia eh. oyo nabelaka minu okolia ntaba siko de taba ezoyawa me lokwa lere ezali eh. nasengi baprepare basachet ok baprepare bachassi balobi bongisa sachet te mais chassi toza na 50 kwanga ya mombanda 3 personnes bakolia yango so basisi yango ba bandoki kwanga mombanda bagolima bazali awa soki 3 mbinga ah, bagolima bazali soki 3 mbinga lokola action zakoto basisi yango seke ba bancor mpo bakosisa yango te bango nde ezoya merci ya trop sikoyo oh. oh mwana ya dialo e. Oya kwanga na biso wapi oza? Kitoko. Zana benga ye boyoka lingala ndingari boyoka lingala boyebaka na ndingari. Eh. Boko ndimaka ndingari. Moto ya ntaba. A ndingari. Bino oza mona bokoti ko mamo na YouTube. Donc ngai nde naza boye naza inzulukable naza danger na nyonso na communication moto aleki nga na nabotami te nazokutana na bato ya présidence yaka epa na biso bato ya primature yaka epa na biso nakoya ndenge nini na age oyo nayosenga mosala obie ndenge nini bino bomoni nga deja bobenga nga bon nakutani deja na grand prêtre deja ye moko alobi na ngai bon balobi na ngai eloko te oh, papa oyo apike crise pamba alobi na ngai eloko te soso na biso bana kisasa bato ya belgique okaza na remplacer bino mais boyebi na bino boulot te presse présidentielle 80 personnes boulot presse présidentielle 80 personnes boulot zéro boulot zéro je suis congolais je parle en tant que congolais dans mon pays presse présidentielle 80 personnes payées par la présidence bilanga eza kwa bokati bilanga gome omisi desaka loso mawa trop eh? mawa trop honorable ezalaki babasu soki lelo nakosala direct natengi bino bofilme nga te nga eza interview nakoloba na telefone na ngai nakami lokomi ya 7 merci beaucoup danger nazonga depuis le 4 février 2019 nalobi semaine prochaine je suis la réserve de la république nauta nanga dubaï où j'étais basé voilà semaine prochaine naokende nga susu okende lisusu déjà awa wenge tosangani eh, ah, wenge personne seulement ah wenge tosangani bon tosangani d'abord parce que toza éligible te na passeport diplomatique na wenge moko toza éligible na passeport oh. diplomatique nansone nalobi toza éligible te na passeport diplomatique ah. tosala makambo na sentiment te yango wana omoni bakoma engage bato miengage ngai passeport diplomatique eza attribue na un ambassadeur qui joue à l'étranger devant les étrangers yo obetaka na étranger devant les congolais oza na droit ya passeport diplomatique te donc joue on droit un passeport diplomatique les artistes musiciens les artistes peintres plasticiens les autres qui jouent à l'étranger devant les étrangers yo obetaka na étranger devant bacongolais na belgique na france okozwa passeport diplomatique te mikolo oyo toisole france belgique Angleterre na Suisse tokomi na biso ba concert ekobetama na Espagne na Portugal na Ukraine na Istanbul comme ça bato ya Paris hein, bofanda na bino oyo alingi musique alandi biso tike 34 euro tozopesa tozosolola makambo te tozo explike makambo awa ngai na explike bino bongo non droit un passeport diplomatique yango wana wenge tosangani mbangu mbangu tosangani mbangu mbangu mpo modele makambo ekende totali modele ezokende toya kokufa eh, toya kokufa pamba age epusani ba 50 eleka yango wana topusani lokola age epusani eh. yango wana toweli mbangu mbangu kosangana noki danger tosangani mbangu mbangu par rapport ya moto ya bapetit mpe po moto bafali baye nango tandis que tokasa ete akosuka nde akende siko abeta su na belgique le 21 ouverture ya oyo babengi festival couleur café oyo etali ba peau noire ya monde oh. azobeta na, na belgique le 21 totali wenge tovandi totali petit oyo fo tolanda ye fo rattrape ye totali bapeti biso kaka baheritier watanabe akomolanda fali na nsima musicien mosusu nabengaka ye ayambaka na ye te nga mpe kombo na nga zakari bababaso na misala deja nalandaka yo leader na bino ayaka te mpo ayambaka telefone te toza na trois musiciens bayambaka te jb wera ferre bayambaka telefone te sikoyo moto lokola nga na misala boye nasala bango nde nasala bango wana nakolanda ndako na bango oh, héritier aka tokende merci merci kata direct na ngai kitoko esili Zakari Mwamba, petit Zacle. Zacle. Simba ye tika ye. Zacharie Mwamba, le petit Zacle. Zacharie Mwamba. Allez, petit Zacle. Petit Zacle. Petit Zacle Mwamba, papa na.